Koffi Olomide, Didison, ntango abandi s'acharner contre papa na ye, na po ya Koffi, na kombo ya Koffi aza nango, fallait kutu alobaki non, ke nakokenda mwana mpe, parce que Koffi aza mpe kombo ape icône. Le seul vieux oyo totika naye azokota na bagénération tout, aza ye moko, na sens ke aza en vie, azokota na tous les couches. Mais bavieux Bozi bazali, banyoka yongo bazali, badiana na bazali, baevolokola bazali, mais le seul vieux oyo azokota na bagénération surtout, Koffi Olomide. Ntango mwana ye abandi kocharner contre ye, kotiaka papa chéri na bastatuts kezongi: "Si vous restez les meilleurs, soyez les meilleurs malgré les hauts, malgré les bas." Qu'est-ce que Koffi Olomide a fait? Ayi kodéfendre mwana na ye. Alobi: "Qu'il pleut, qu'il neige, Didison, c'est ma fille." Mais regardez, bato bazalaka sage, bagisaka na bamaîtrise. Je le parle de l'intelligence et la sagesse, deux choses différentes. Eza rare omona moto ana intelligence ape na sagesse. Rare. Eza rare. Mingi. Bazalaka: "Je suis intello, je suis intello, je suis donneur de leçons." Bango bazalaka intello, mais tu peux avoir l'intelligence, mais soki ozangi sagesse, moto akokufa. Okozanga intelligence, mais la sagesse. Salomon avait demandé la sagesse pa Nzambe, apesi offrande ya 10 000 holocauste sera na bangombe. Obiso na valeur ya combien? Solo mati, Nzambe alobi: "Salomo, obomi ngai. Salomo, osenganga te, osenganga na kopia oyo." Parce que Nzambe ayebaki moto osengaka biloko bamatériel. Salomo asipa Nzambe, asengi Nzambe intelligence et sagesse. Ferre Gola. Nayela na yo, tuninga, tika na ya ngai. So oza na ngai, eza na lesi mpona kopesa bamatière. Ferre Gola, bafinga ye awa jour et nuit. Mama na bango afingama awa, asala ata misiki te. Ferre Gola, basali mwana awa na mosusu, Davina basalisi émission. Oyebi eloko wana, mwa mago namona yango, je sais pas soki toka mpena baprofessionnel mpena na média, obena nango kaka, tolobaka kaka professionnalisme, toyeba sens ya professionnalisme te. Bokoki kozwa mwana ya artiste, bokoki kotia na télévision, bolobisa ye: "Yo journaliste, soit déjà journaliste." Pas diminuer papa na ye. Mwana aza na mwana moke, et puis à l'époque azalaki mineur. Mwana azalaki sous émotionné, alobaka makambo na basentiment. Les problèmes de famille, baregarde yango na internet te. Koffi akataki hémorragie ntango amoniki bandi kokende mabe, asani akati yango, parce que kombo na yango eza sali. Mwana pa kati mbala moko. Kombo ndenge eza sali, eza kombo ndenge eza Koffi, ndenge eza sali, eyi ndenge eza sali, kombo ya Ferre ndenge eza sali mpona mama. Gola, po ntango totanga Davina, toomona Gola. Ntango totanga Didi, toomona Gola. JB Mpiana, napesi ye merci beaucoup. Napesi JB Mpiana merci, parce que apena par rapport, napesi JB Mpiana merci. Makambo ba 100 jours, 100 jours, 100 jours, tona sujet tobungu, tona sujet 100 jours ebimaki awa. Tomona ye mwana ende. Tomona ye bana mokolo anosamba oyo bayebi moto makolo te. Papa chéri ako mpe koréagir po bana ye, makila na ye, ako mpe koréagir. Oyo aloba te. Aloba ni ani oyo okasi. Papa chéri, attention, alobaki toyoka, ça se plaît te, azali mpe mécontenté, mais abombi yango, aluki ayeba vérité. À la fin de compte, ayo comprendre que ezalaki boye, mais papa chéri ako mpe kosilika, parce que okomba kokuta bana na mama politique oyo bana bayebi to makolo. Vraiment. Omoni bapara, voilà, bapara bango oyo basalaka bongo te. En tout cas, baya koto bana ngai mpe bato basenga babingi na bafei bakoma, baya koyoka mese mako bapesa leçon. Mais kuna nanu mako na kati yo te, tomoni Fally Ipupa alobi moto akufa atambolaka na tatouage, azalaka na tatouage te. Pourquoi alobi bongo? Alobi mpo Keina ayaka, ouais, Keina ayaka na tribunal mpo atémoigner. Keina ayaka na tribunal mpo atémoigner ke oui, baza baorphelin. Keina témoigner mpo na papa na ye, donc bakanga ye. Selon ye, Keina ase parvenir, mama na bango alobi bana nga baza baorpheline. Baorpheline. Et puis Keina aye te mpo aloba ke biso toya baorpheline te. Donc c'est que Keina aza na ngambo ya mama na ye, mpo na ye lokola ye deya bango baboma ye, donc papa wana deya akufa. Donc Fally wana, papa na bango deya akufa, lelo arasu papa na bango te. Biso tokoki okende yango bongo mpo na koloba ke moto akufa azalaka na tatouage te. Donc papa oyo babomaka wana, ye nde akufaka, mais ye aso papa. Bato nyonso baza bamorts, Nzambe alimbisanga, bafamille balimbisanga, bafamille nyonso baperdre baêtre cher, bandeko nyonso baza bamorts, bana batatouage te, bana nango te. Vraiment. Soki na bamorgue, bamisu baza na batatouage, balali batatouage te. Mais wana selon ye. Nzoko alembaka mino na ye te. Ta mosu eza lokolo oyo arrêté. Somoni mwana moko bamankaka bapamba landa baboti na bata mosusu babata bombo. Somoni mwana moko aleka na TV, alobelaka bato, abangaka te, seke eza lokola baboti na bango. Tel père, telle fille, telle mère, tel père, tel fils, telle mère, telle fille. Et puis bana basi bazalaka na basecret makasi na bamwana bango. Ozo comprendre? Bana na bakoli mingi na wana bango nde toyoka mpo ngai na bilanga famille na bango te, nabona bango tana bavie pouvoir bato après bavie na bango, mais toyoka bana bakoli mingi na mama na mama na bango. Donc oyebi bango ke bana bakozwa kaka part ya mama na bango mpo baza bana basi et puis bakoli mingi na ye. Baza baéchec, baéchoué na éducation bana na bango. Totiaka Fally te, toza même Niki Menga, même Niki. Soki lelo bana na baleka na te, baosala baémission ou bien baosalaka basortie médiatique, baocréaka, baprovoquaka papa na bango, mama na bango azalaki wapi mpo na koyebisa bango ke omoni wana aza ex mobali nanga, aza papa na bi? Tala Barbine, yo wana solo moko, ndeko akala azalaka te, ndeko akala azalaka te, mama kala azalaka te, papa kala azalaka te, ya kala, mwana kala azalaka te, mais mwasi kala azalaka, mwana kala azalaka. Sikoyo mama ya biso ndenge mema ere aomonake bana na baokende au-delà, parce que na culture na biso babantu eza impolitesse na ere alobi ke mwana komankaka papa te. Sikoyo ye mama na biso ndenge menga mosani asalaki mpona koya kodike bana na ye, bato bacomprendre nga mpona kokota nga na actualité, parce que Ferre akangaki actualité. Totinga biso kobaki o Fally na Ferre bapoa moko te, baza barivalité. Moto wana, moto wana totele YouTube eza Ferre wana kutu. Ferre atiaka loboko boye, alobe Ferre alobaka nga na kobeta na États-Unis, na kobeta rumba, barumba no na ebetama te. Balobeli amoni ke niveau makambo ezokende mabe. YouTube, Ferre papa YouTube, concert kuta Masamba de bakuta bafanatiki, concert kuta Masamba de bakuta bafanatiki Fally bayembaki Fally aleki Ferre, ye makuta boyi abe oyo te, oyo te, nataki video yango. Heureux de savoir que vous êtes très nombreux devant vos postes téléviseurs pour nous suivre. Merci beaucoup à toutes les personnes qui nous soutiennent de loin ou de près. Tolingaka bino, otebi ke bino pe tango bomona biso na bandako na bino, bosepelaka na biso. Merci beaucoup à tout le monde. Bandeko bosabona na chaîne na biso, bandeko bozalaka wana mpo na biso, vraiment bocontinue kosabonner. Otomi na video na biso mbala liboso, osabonner, oappuyer na cloche de notification et chaque fois belema na biso ya kitoko bandokota, okobanda recevoir yango. Vraiment lelo toza na sujet na biso oyo ezoningisa mpenza, oyo eningisi. En fait toyebi te, toza na événement monene oyo tozozela le 24 juin ya Ferre Gola, papa Hervé. Toza na concert lisusu oyo bandeko mpena bazomipose baquestion awa. Ferre Gola azomema bamusicien na Poto, baokima te. Vraiment bato ebele baose pose baquestion. Bato mingi balobi concert ya le 10 na États-Unis, il fallait bafreiner yango nanu, bazela babeta Martyr, après bake concert ya États-Unis. Mais ndenge Ferre asali, amema nanu bamusicien, après na retour na bango baya kobeta concert na Kinshasa. Est ce que bamusicien wana bakokima to bakozonga elongo na papa Hervé? Vraiment wana eza baquestion bato mingi bazose pose yango. Tomonaki moye tokanga maboko eza te, tokanga monoko te. Yango tolobaki lelo tobenga mopanzi sango moko ya bacollègue na biso, Margot. Alobelaka mpe Ferre Gola e asalaka mpe baanalyse na ye bien sagement, propre. Nde toinvitaki ye lelo na plateau na biso, tomeka mpe kosola na ye par rapport à ça. E lelo tomoni lisusu ndeko na biso Fally Ipupa ayelaki biso tatouage, mais ye moko amoni ke tatouage yango epesi te. Lelo ayeli biso vie privée na ye na télévision, ayeli biso rando ya ye na mwana na ye. Est ce que papa responsable akoki kosala droit de réponse na mwana nyonso wana? Bato ya mayele basali baanalyse, bacomprendre ke niveau makambo ya le 24 ezokende, niveau mopepe ya Ferre ezoya, amoni ke le 24 makambo ekozala. Et puis Ferre Martyr alobi akoretourne te, akotia na ye bapine te, ekozala kaka wana. Mpo soki lelo Martyr aretourne, atia yango bapine, atindiki yango, e bandeko oyo bazose prépare babeta Martyr bakosuka wapi? Vraiment événement le 24 juin eza événement moko ekotikala, bato ebele bakanda kolobela yango. Tomonaki baconcert ebele elekaki, bandeko ebele tomona baconcert elekaki, Wenge 4x4 ebetaki ti lelo, concert bamontaka kaka nao basilisi te. Je crois que monteur wana aza na problème, azobela nanu mpenza, se rétablir te mpo amonte baconcert wana. Tomonaki lisusu nani, concert ya le 29 octobre oyo ya ndeko na biso Fally Ipupa, mais ti lelo. Ye mpe lisusu même tozozela ya Ferre Gola, est ce que kozala même ka te? Merci beaucoup à toi, Trésor Moscou, depuis quelque part, notre boss. Merci beaucoup à Maman Olga Moboko, Maman Olga Moboko. Merci à toi, Nadège Lubanzadio. Merci beaucoup à Gladys Makanda. Merci beaucoup à Ki Jabon, Jackie Manyungo, ma grande sœur chérie, toi tu es là. Merci beaucoup à Jolie Missimbi Mbonda Afrika, Bayokate Bango Banani. Merci beaucoup à notre futur député, Maman Fifi Kongolo, Maman Alinga Ruliana Batu, Maman Aye Barakozala Batu. Maman Asungaka, vraiment nde toyebisaka bino, bandeko ebele bazopostule lelo oyo biso tozolinga totinda na parlement. Soki totali bien, bazongaka na origine te, bazongaka place bauta te. Mais koyoka batémoignage ya bandeko to bamama oyo bamona Mama Fifi Kongolo de kobotama na ye, ndenge azalaka na libumu, abotami, akoli, elelo Mama Fifi Kongolo alingi apostule, abi nazonga place oyo ngai nabimela, nayebisa bamama na ngai ke nga mwana na bino nazopostule, bamama botianga maboko, botindika ngai na parlement, nalobela bino. Vraiment merci beaucoup. Toza na Margot, merci à toi derrière la caméra. Moi toza na Margot, je crois que toza déjà ensemble. Bonjour Margot. Bonjour Barbine. Boni santé? Kitoko, nayebi si nkolo azobatela. Nayebisi. Ya osakana te. Vraiment tolukaki yo parce que ntango tosololaki yango, Barbine, nga fo naloba mpo makambo eza toyebi te. Le 24 juin, Ferre Gola assuré biso vraiment makambo kozala. Avant tokende na le 24 juin, toye na le 10 juin oyo Ferre Gola aoki kobeta na États-Unis. Voilà, oyo tomonaki bambela, baémission ezoleka de partout e bandeko ebele babengaki biso, bakomelaki biso mpe mpona kotuna biso baquestion oyo: bamusicien lelo oyo bazokende États-Unis na papa Hervé, basali bambula ebele bakendaka poto te, babandi nao na Paris te, na France te, na mbala moko États-Unis. Est ce que bamusicien wana bazokende, toza na assurance to papa Hervé aza na assurance ke bango tu bakozonga mpo babetela biso concert le 24? Merci ma sœur Barbine. Je ne peux pas commencer à faire l'émission sans pourtant dire merci à le bon Dieu, vraiment, le maître des temps et des circonstances, Jova Rafa, Jova Nissi, Jova Jire, Jova Shama, Pongo Tolendo, Munga Baraka, Munga Mapendo, le Dieu parmi nous. On est biso na mokili comme ça batende ba prêtre. Mais mutu aleki bato tout na sa mokili. Je dis bien et je pèse bien mes mots, mutu aleki bato tout na sa mokili eza Nzambe. Moni okozala l'homme le plus riche, femme le plus riche, mais so olalaka na bakisi, olamukaka na bakriste, oya femme le plus malheureuse na sa mokili, oya mpe l'homme le plus malheureux na sa mokili. Mais ozala l'homme le plus riche te, femme le plus riche te, mais olalaka na kimia, olamukaka na kimia, eleki bato oyo baza na bozwi. Yango Jean azolobaka: je souhaite que tu prospères à tous égards et que tu sois à bonne santé comme prospère le temps de ton âme. Kosaka baje te, Barbine. Ntango olamuki na ntongo, ozwaka ata trop bien 4 minutes, mama, ya kopesaka Nzambe merci. Bolamu ya Nzambe eleki ebele. Roi David a dit: mon âme bénit, loue l'Éternel, il n'oubliera jamais aucun de ses bienfaits. Mama, na butu omonaka makambo ebele, omona esamaka na baaccident ya bamoto, bamort subite oyo, baclash ya baavion esalamaka deya na butu. Mokili ya molili ezwaka contrôle ya journée à partir ya butu. Mais omona na ntongo bato baza na nyonso, même mpe apia Nzambe merci, aolaka mbang ake respecter rendez-vous. Mais ntango mosusu nzela oki mema, oza nzela batiaki deya banini. Mabe, mais Nzambe abateli yo. Faut kopiaka Nzambe merci, parce que la Bible dit: celui qui est fidèle dans les petites choses, il sera ensuite dans les grandes choses. Nzambe atalaka mabunga, atalaka mabe te, mais aoprêter biso pema. Soki Nzambe oyo tobondelaka bilelo bana nde totambolaka, moto akozala parfait te. Madame, il n'y a pas un homme ou il n'y a pas une femme parfaite au sein na sa mokili a te. Biso nyonso bato na masume, mais Nzambe, par sa miséricorde, par sa bonté, aprêter biso pema. Yango fo kopesaka Nzambe merci, eza très très importante. Bato baa beaucoup plus focus na biloko na bango, bamakambo na bango, mokili, babesoin na bango, babosanaka Nzambe. Fo kopesaka Nzambe merci, eza important. Verset du jour ezali Josué, kobanda na 1 ti na 9. Bato batanga passage wana, bato bacomprendre place oyo ngai nazali. Bolama Nzambe ezali ebele. Napesi mpe merci na invitation na babone ya Global Télévision. Trésor Moscou, mon ami, napesi yo mbote. Trésor azongi déjà? Te, azongi te. Ah ok, Trésor Moscou. Oh, soldat, en tout cas Barbie na soldat, en tout cas botia série na mosala ekosala plaisir. En tout cas babone ya Global, ce n'est pas pour la première fois Mago aleki. Je dis bien, nalobi yango déjà na dévolé, ce n'est pas pour la première fois naleka, nakobanda koya koleka soki makambo ezali. Donc voilà, alors. C'est les questions j'avais aussi posé epai ya Fiston Frappe na yambaki na émission mpona makambo ya les 10 baokende na États-Unis. Je pense que déjà baovoyage lelo, so na baovoyage déjà lelo, baozala vol bakende, parce que baobeta le 9 na le 10 na Champagne. Natuna mpe Fiston Frappe, le père de la révolution, abe na ngai: pourquoi kaka bato bapansaka na place ya bato? Po kaka bato bapansaka mabe? Est ce que bato tu baza ndenge moko? Est ce que bato tu basala makambo ndenge moko? Orchestre evoyage, bamission wana ndenge mpe kolandisama ye moko Ferre Gola alobaki pa ya mami ke asolaki na bango tu, ayebi eloko oyo asala na bango, bango bayebi eloko bazosala. Bon, moto akokima na États-Unis, bon, je sais pas, nayebi makanisa bamission yango te, mais baFerre so bakimaka, mais peut-être lelo baya baFerre te oyo bata Frappe. Donc lokola bayebaki baoyo bazali yango, moni lelo baza oyo bazali. Donc nayebi ke bandeko nanga conscience na prise de conscience baza nango, bakosala de peur ke batravailler, parce que baza bato quand même, faut koféliciter bango, parce que bafandi mpe batin ebele na orchestre Ferre yango. Ferre azalaki na contre état, avoyage te, bango bandimi bafandaka na Ferre na bamission ya Congo te, nde bazalaka baimpatient na baimpatiente, basalaka ba 2 mois, 3 mois, balongo. Oui, badegole wana bamérite, nayebisi yo, mpona kotangatanga bakombo te, mais bazalaka bato kaka basili kaka pasi wana. Donc soki bakokima na voyage États-Unis, seke bayebeli oyo baosala te, parce que nayebi ke batourne ye moko Ferre alobaki ke baza na le 1er juillet bakobeta awa na Pullman, mpe basali batourne promotionnel, mpe basali tourne Afrique, basali tourne Europe. Donc makambo eza ebele ya kosala. Je pense que temps nde yango oyo fo bakangama na artiste, fo babuka, parce que bakembi mpe trop. Namoni ezalaka bizarre, moto aloni, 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 ekomi ata récolte aza na ye te. Ok, so baza sage. En tout cas, soki bakokima na États-Unis, ah, etali bango. Emenga na biki bavoyage eza ebele baosala. Donc je pense que bakokende bango mpe bazonga, parce que baka même mikolo babele baosala. Donc voilà. Vraiment, bakokende, bakozonga. Mais concert ya le 24 juin, niveau mopepe ye, bato ebele bakomi obanga. Tomoni yango mpena na misu, toyokaka yango kaka mo bamurmuration, mais tomoni yango mpena. Lobi nasololaki na ndeko moko, aza mpe pire ya artiste ya mboka na biso. Namekaki kosola na ye mwa mokie, aza vieux ya quartier. Nasoli ne pourquoi vieux asali eloko ya boye. Ye sikoyo ayebi te, nga mpe naka Gaulois na ndenge na nga, Gauloise na ndenge na nga. Abeti, afungwami mbala moko, alobi vieux aomona niveau mopepo ezoya yango kaka fo abeta eloko wana, po abetaki daya likambo ya tatouage, amoni eke neti neti. Donc yango ye moko abimi en personne, aya beta mbela mpo bato tu base focaliser na makambo na ye ya mwana ya ye na mwana na ye. Yango wana bomoni mwa mbilingi ekoti, mpo na miniti oyo Ferre osala so eloko te wana ofungwama. Na miniti oyo Ferre osala so eloko te, parce que niveau Fally ndenge abwaki de eloko wana akangi. Wana viana. Wana ifo oyebisanga tosolola, mais bolimbisanga naka vraiment na nini na koenregistre bato te, mais tonge tobalance nde mpe bandeko mosusu basalaka, mais kotala kaka kobebisa confiance, c'est pas bien. Ndeko afungwami, toyebi te le 24 yango mopepo ezoya, bato nyonso base focaliser na concert ya le 24. Du coup tomoni mbala moko abimeli biso surprise. Vous savez, moi j'aime quand on m'appelle moko ya bachargé communicateur ya Ferre. Na sepela makasi, nalinga yango, esalanga plaisir, parce que baartiste lokola baFerre, so azoconsidéré, c'est que oyebi osala mosala. Nakoya koloba te que je ne suis pas Gaulois, je suis Gaulois, ou bien je ne suis pas attaché de presse de Ferre Gola, mais na sepela bato babengaka bongo. Mo bato babiki mago ayambaka bato to asalaka mosala comme, mais lokola toza baattaché, toza bajournaliste, toza bachroniqueur, so babengaka biso, tozalaka soki événement moko ya monene ezali, tous les chroniqueurs aza censé ya kolobela yango, parce que moto akobeta na Stade des Martyrs aza Ivoirien te, aza mwana ya mboka. Moto tu ayebi aza chroniqueur, aa na ye censé ya kolobela événement, parce que eza mpona réussite ya musique ya mboka, surtout moto akobeta na mpe quand même moko lelo ya bapatrimoine ya musique na biso ya mboka. Alors Barbine, je dois aller quand même na makambo eza important, likambo tuni ngai ya artiste na biso qui est Fally Ipupa. Napesi ye mbote esika azali. Oyebi, les problèmes de familial barégler yango na internet te. Bapama bafamille, il faut pas koya korégler yango na internet, parce que eza malamu te. Peut-être ekoma tribunal. Oui, peut-être ekoma tribunal mpona bango, mais démarche wana, moi je déplore ça. Moi j'aime pas quelqu'un à la télévision korégler baproblème ya famille na télévision, j'aime pas ça. Apparemment, on dirait avant YouTube eya awa, fallait batravailler biso mentalement. Vraiment. Fallait mpe batravailler biso mpe lelongi mpa kosalela yango, onde totiza yango malamu te. Biso tout toza na piège ya eloko oyo, ezala bamusicien oyo, bachroniqueur oyo, politicien, couche nyonso tout aa na piège ya utilisation mabe ya internet mabi. Biso tout. Nalongoli motu, natie biso tout. Nalongoli motu te, sans exception. Natie motu tout. Richard Mpome, natie motu tout. Toetiza yango malamu te. Oh, eza nango wana, ezodépendre na biso nde tozoetiza yango. Biso tokokende wana baparti ya négativité. Les problèmes familiales barégler yango na internet te. Vraiment. Eza malamu te. Vous savez pourquoi babengaka baartiste ya baleader d'opinion? Vous savez pourquoi babengaka baartiste ya baleader d'opinion? Te mosusu bango moko mpe baartiste bayeba te pourquoi tobengaka bango baleader d'opinion, parce que bazoinfluence génération mobimba, bazoinfluence masse mobimba. Baya bato oyo bazalaka proche ya population, baya bato bakomisaka maloba, bakomisaka barequête, bakomisaka pasi ya peuple pembeni ya bakonzi ya mboka. Baya bato bazalaka modèle ya tobengaka bango baleader d'opinion. On dirait nos artistes n'éveillent pas ya kogérer pourquoi tobengaka bango baleader d'opinion. Barbine, baguide digital baza ebele. Moyen te. Baguide digital baza ebele. Et pardon, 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 est ce que bato balimbisaka mpona terme mpe ya son âme, Guy Digi? Baorli Gola baza ebele, baorli Gola baza pene ebele, namoni yango. Oh. Baorli Gola baza ebele. Voilà les termes fai na place nano baguide. Baorli Gola baza ebele, donc baorli Gola baza ebele. Yele na bafamille. Oh. Ba ebele. Expliquez biso nanu. Bato bakobenaka sasa likambo nalobeli. Baorli Gola baza ebele. Ya Orli na mpe mbote, boza ebele. Nga kasa oza yo moko nani, boza ebele boye. En tout cas boza ebele. Alors pour aller au tout droit au but, Koffi Olomide, Didison, ntango abandi s'acharner contre papa na ye, na po ya Kofi, na kombo ya Kofi aza nango, fallait kutu alobaki non ke nakokenda mwana mpe, parce que Kofi aza mpe kombo ape icône. Le seul vieux oyo totikana ye azokota na bagénération tout, aza ye moko, na sens ke aza en vie, azokota na tous les couches. Mais bavieux Bozi bazali, banyoka yongo bazali, badiana na bazali, baevolokola bazali, mais le seul vieux oyo azokota na bagénération surtout, Koffi Olomide. Ntango mwana ye abandi kocharner contre ye, kotiaka papa chéri na bastati kezongi: "Si vous restez les meilleurs, soyez les meilleurs malgré les hauts, malgré les bas." Qu'est-ce que Koffi Olomide a fait? Ayi kodéfendre mwana na ye. Alobi: "Qu'il pleut, qu'il neige, Didison, c'est ma fille, c'est mon sang." Zwa niveau. Po bato kutu bayebaki papa koya kosala susu bras de fer na mwana ye, mais alakisi baso à quel point azali responsable. Un papa, c'est quelqu'un aza na grand cœur. To tolobaka papa, papa, esukaka kaka bongo ya papa te. Eza mpena papa oyo azogérer baresponsabilité comme il faut. Vraiment. Omoni ekofasalaki video, omoni mamondi esilaki. Ekataki mbala moko na bato nyonso bazalaki team nani, team Didi Stone, bango tout. Et puis ye moko Didi Stone azalaki étonné. Niveau bande koya nango, mais papa beti ye mbala moko, aretire kutu papa na Instagram. Po ya mona yango série mona asalaka boye, consort po esalaka bien. Monaka papa azongisa. Ah, père aya beti video, makelisa nini esili. Voilà un père. Donc, un papa qui réagit avec beaucoup de sagesse. C'est là. Autour de quelque chose. Un papa qui réagit avec beaucoup de sagesse. Parce qu'aujourd'hui, moi je suis intelligent. Je suis un homme intello. Intelligence, ezo faire trahir bato ebele na ba 80% ya bavie na bango. Mais biso bato basimbinga malamu intelligence. Bato balobaka: "Moi je suis un intello." Mais bato baza intello, bango nde baagissaka na basentiment te. Mais regardez, bato bazalaka sage, baagissaka na bamaîtrise. Je le parle de l'intelligence et la sagesse, deux choses différentes. Eza rare omona moto ana intelligence ape na sagesse. Rare. Eza rare. Mingi bazalaka: "Je suis intello, je suis intello, je suis donneur de leçons." Bango bazalaka intello, mais tu peux avoir l'intelligence, mais soki ozangi sagesse, moto akokufa. Okozanga intelligence, mais la sagesse. Salomon avait demandé la sagesse pa Nzambe, apesi offrande ya 10 000 holocauste sera na bangombe. Obi soki na valeur ya combien? Solo emati, Nzambe alobi: "Salomo, obomi ngai. Salomo, osenganga te, osenganga na kopia oyo." Parce que Nzambe ayebaki moto osengaka biloko bamatériel. Salomo asipa Nzambe, asengi Nzambe intelligence et sagesse. Ngola esele. Okosenga epesanga mbongo. Nzambe ayebaki Salomo asenga biloko ayebiki biso bahumain ezalaka: "Nzambe, epesanga lupango, pesanga mama voyage, pesanga boye." Moto yo, moto obonda, Nzambe apambola, apesi biloko ya mokili, mais tala comportement. Apesi yo yango, oza sagesse te. Nini moi mpesi na ngai na ya yo, moto osenga mapango, mituka, apesanga libala, mais soki comportement no eza bien te. Comportement ta mosusu, comportement ta mosusu eza mpe obstacle ta mosusu ya mabele na bino esima te likolo ya caractère, likolo ya comportement. Nzambe mpe ateleke moyen apesa yango eza te po asala yango nde. Asala nde parce que comportement na ye ezopermettre teke bapesa biloko wana. Obondela biso, obondela Nzambe apesa lupango, apesa mituka, apesa, apambolo, mais caractère eza malamu te. Nzambe apesa okoma yo moto obonda bapesa, Nzambe apesanga lupango, apesanga mituka, mais na motema nokanga bato. Moto oamuta biso okanga bato na mitema. Osotangi na livre Proverbe 4 okiti na 20, la Bible dit: "Garde ton cœur plus que toute autre chose, car de lui vient de la source de vie." Yo sikoyo motema na yo okanga bato, obonda Nzambe apesa lupango, apesa libala, apesa ndeni. Motema ezali siège ya sentiment, motema ezali sika babombaka biloko. Soki eloko okoki kobomba na bino motema, mbongo euta na motema, makambo nyonso euta na motema. Yo sikoyo obonda Nzambe apesa mapango, Nzambe apambolo, mais motema nokanga bato, ozwa ndeni. Je reviens na sujet na biso. Yango mpe ndenge nayebisa. Nzambe, Salomo oyo asengi sagesse, Nzambe abi loko osenga sagesse, okozwa osensible, parce que Nzambe ayebi ete Salomo asurprendre ye. C'est-à-dire aujourd'hui baresponsable, bapapa, il faut boagisaka sagement, non que intelligemment. Ferre Gola. Nayela na yo, tuninga, tika na ya ti ngai so oza na ngai, za na lesi mpona kopesa bamatière. Ferre Gola, bafinga ye awa jour et nuit, mama na bango afingama awa, asala ata miziki te. Ferre Gola basali mwana awa na bachroniqueur mosusu bakozwa Davina, basalisi émission. Oyebi eloko wana mwa mago namona yango, je sais pas soki toka mpena baprofessionnel mpena na média obena nango kaka, tolobaka kaka professionnalisme, toyeba sens ya professionnalisme te. Bokoki kozwa mwana ya artiste, bokoki kotia na télévision, bolobisa ye, yo journaliste, soit déjà journaliste. Dimine papa na ye. Mwana naza na mwana moke et puis à l'époque azalaki mineur, mwana azalaki sous émotionné, alobaka makambo na basentiment te, parce que so ozwi claire devena ndenge agisaka, baseri batiaki micro, eza lokola camp ya Orly Gola, ndenge agisaka mpona matangaki, azalaki sous émotionné. Comportement sous émotionnel, akoloba basentiment. Mais dans la réaction artiste Ferre Gola, dans la réaction Ferre Gola, abi nga nakoki kose défendre contre mwana te, mwana aka mwana akangani kanda kino ti suka wapi. Est-ce alongola kombo ya Davina? Zela, nakoya, za à l'aise, oh, za mpenza à l'aise, za pio malgré bointoxiquer mwana, ala babiloba ba TV, mais nakokangeli kanda te. Parce que aza mwana nga. À vous le clavier, parce que aza mwana na nga. Tos'évalue bafasi te, to bavérité. Natalaka bacommunicateur ya Aigle r basalaka baémission nde balobaka mpona Aigle. Merci na bango nde badefanda Aigle. Nena tuna bacommunicateur ya Aigle, bato balobelaka Aigle Mobutu, est ce que bazwaki mpena temps ya kotala émission oyo Aigle asali? Zela. Bazwaki temps ya kotala yango po bango bamakasi na koya kokritikaka bamission mosusu. Sikoyo bango moko bacommunicateur ya Aigle, parce que au-delà kozala bacommunicateur ya Aigle, baa bajournaliste, basalaka baémission, basalaka mpe bacritique. Est ce que bakoya kocritiquer sur émission wana te? Bacommunicateur ya Aigle boza ebele, balexi wechi bazalaka, balexi bazalaka ebele. Nabengi bino boya kosala critique mpona émission Aigle asali, bolonga na bapoke to bata Aigle bosoko ba bajournaliste bokosala critique mpona mamo Aigle alobi. Les problèmes de famille bakoka yango na internet te. Kofi akataki hémorragie ntango amoniki bandi kokende mabe, asani aka akati yango, parce que kombo na yenge eza sali, kombo ndenge eza sangi, eza kombo Kofi ndenge eza sali, eyi ndenge eza sali, kombo ya Ferre ndenge eza sa sali mpona mama. Gola, po ntango totanga Davina, toomona Gola, ntango totanga Didi, toomona Gola. JB Mpiana, napesi ye merci beaucoup, napesi JB Mpiana merci, parce que apena par rapport na mpesi JB Mpiana merci. Makambo ba 100 jours ebimaki, ah, 100 jours, 100 jours, tona sujet tobungu, tona sujet 100 jours ebimaki awa. Tomona ye mwana ngende. Tomona ye bana mokolo anosamba oyo bayebi moto makolo te. Papa chéri ako mpe koréagir po bana ye makila na ye, ako mpe koréagir. Oyo aloba te. Aloba ni ani oyo kasi papa chéri ata so alobaki toyoka, ça se plaît te, azalaki mpe mécontenté, mais abombi yango, aluki ayeba vérité. À la fin de compte, ayo comprendre que ezalaki boyaki, mais papa chéri ako mpe kosilika, parce que nkombo kokuta bana na mama politique oyo bana bayebi to makolo. Omoni bapara, voilà bapara bango oyo. Sikoyo tozonga moke so likambo ya tatouage. Tondimeke bon, Aigle alongoli tatouage, tondimika efasa po kena mpe aza mpe ye moko te, ape na baleki bamarcos. Ekozala nango mpe normal. Oyo normal ko a mutu ebongo alongola te, eza mabe te. Nga nakera na angle na positif, akolonga mpe tatouage ya mwana esani ba mpe beleti boka kenaka ye moko, babotaka kena ye moko. Boka kende ye mo nde babotaki ye mo aza na baleki te, bamarco 6 bana bajarden bazalaka so baebele so alongo tatouage akende bon alonga mpe po tatouage mpe eumeli sali baneti depuis kendaki moke. Bon, nalongoli yango, oza yaya esa mpe loko te natie baleki na yo. Sikoyo tolonga tatouage. Sikoyo toya na makambo etali comportement, makambo etali kozala responsable. On ne peut pas pousser à un enfant aya na TVR orépondre mama na bango na télévision. Basalaka bongo te. En tout cas baya koto bana ngai mpe bato basimba babingi na bafei bakoma baya koyoka mese mako bapesa leçon. Mais kuna nanu Marco na kati yo te, tomoni Fally Ipupa alobi moto akufa atambolaka na tatouage, azalaka na tatouage te. Pourquoi alobi bongo? Alobi mpo Keina ayaka, ouais, Keina ayaka na tribunal mpo atémoigner. Keina ayaka na tribunal mpo atémoigner ke oui, baza baorphelin. Keina témoigner mpo na papa na ye, donc bakanga ye. Selon ye, Keina ase parvenir mama na bango alobi bana nga baza baorpheline. Baorpheline. Et puis Keina aye te mpo aloba ke biso toya baorpheline te. Donc c'est que Keina aza na ngambo ya mama na ye. Mpo na ye, lokola ye deya bango baboma ye, donc papa wana deya akufa. Donc Fally wana papa na bango deya akufa, lelo arasu papa na bango te. Biso tokoki okende yango bongo mpo na koloba ke moto akufa azalaka na tatouage te. Donc papa oyo babomaka wana, ye nde akufaka, me ye asu papa. Bato nyonso baza bamoke, Nzambe alimbisanga, bafamille balimbisanga, bafamille nyonso baperdre baêtre cher. Bandeko nyonso baza bamoke, bana batatouage te, bana nango te. Vraiment. Soki na bamoko bamisu baza na batatouage, balali na batatouage te. Mais wana selon ye. Nzoko alembaka mino na ye te. Nzoko balobi nakotiko jamais. Wana soki ndenge eloba. Kasi nzoko alembaka mino na ye te. Aigle atika koya koleka na télévision, koya koloba. Atika koetale bana. Yango na bien, atika alobaki o yo mwana oza au-delà ya 20 ans, mama nazobaki na considère bana wa bafeli, yo oleki te. Atika koya koexpose bana na ye. Omoni la fille là, Keina, je ne suis pas vraiment pour elle, parce que ye mpe na oya mpe place na ye bongo na osala analyse. Faut oyeba yango ndenge toyoka mpo ngai nayebi nanga famille na bango te, entre guillemets, nde toyokaki bana na bakolimi na mama na bango, bakoli to mama na bango, bakemi na mère na bango, bamakambo ya mama nde toyoka. Soki baba na bango anobenga bango en privé, ngai nayebi na nga te, mais toyokaka bana bakolimi na mama na bango. Natali émission na ye moko, Mobutu alobaki faut avoir ke basi bagisaka na baémotion. Basi bongo sikoyo émission ye moko. Epo ayebisi yo oza famille. Bayebaki. Et puis tala bémission yango eke asalaka mingi, ezalaka frère wana otangi kombo mingi fe na biso oyo ya digital, mingi ezalaka bango. Bo ana tosala bachroniqueur basili na Kisasa, bachroniqueur basili. Bon, balonga biso bamako babengaka biso bata fe. Bon, tondimi. Bon, na Kisasa bachroniqueur basili mpo ani kaka bango mibale, ezalaka kaka mpa na bango mibale. Mort ou bien un mort ne se balade pas avec des tatouages. Eza na kaka koluka moyen ya kose défendre, koloba kaka ke mwana, ntango oza mwana, surtout biso na kiti na biso babantu, il faut kotosa baboti. Mpo toyebi bapapa, papa na mama baa banzambe se wana mpenza eza biblique. Il a raison totalement, mais les gens oublient que bana baimitaka oyo baboti basala nini, basalaka. Soki omoni mwana moko boye afingaka afingaka bato, azalaka impoli, asonasona, tala baboti na bango. Ta mosusu eza lokolo oyo arrêté. So omoni mwana moko bamankaka bato pambapamba, landa baboti na bango, ta mosusu babata bombo. So omoni mwana moko aleka na TV, alobelaka bato, abangaka te, seke eza lokola baboti na bango. Tel père, telle fille, telle mère, tel père, tel fils, telle mère, telle fille. Et puis bana basi bazalaka na basecret makasi na bamama na bango. Ozo comprendre, bana na bakoli mingi na wana bango nde toyoka mpo ngai na bilanga famille na bango te, nabola bango tana bavie pouvoir bato après bavie na bango, mais toyoka bana bakoli mingi na mama na bango. Donc oyeba yango ke bana bakozwa kaka part ya mama na bango mpo baza bana basi, et puis bakoli mingi na ye. Eloko moboti ya solo akoki kosala ke bino bana, makambo na nga na else etali bino te. Etali bino te. Banzoki so babunda matiti, eyokaka nini? Pasi. Ozo comprendre, bino bana, makambo na biso etali bino te. Il faut comprendre ke bana baza bana mike, 20 ans soki 21 ans, c'est bien, mais baza kaka bana mike, bakoagir kaka na baémotion parce que baotala ta mosusu. Bango nde bakana na bango. Zela, pardon, oui, baotalaki affection ezalaki liboso, ezala su te, bien que baleki baye bango koyemba mingi baleki. Mais tomi tuna na vérité, ntango Ege alobaka ke moto akomisa ye papa ezalaka mama na biso nani oyo baye mwasi. Te. Le Aigle déjà bandaki kobwaka. Ye moto ye moko déjà bandaki kobwaka déjà bajeton na banzembo ke moto akomisa ye papa bana ezalaka mama Nana. Sikoto mitu na biso na bino, bato batalanga, vous les clavier. Keina na Kelia baza bana nani? Bana liboso ya Aigle baba nani? Keina na Kelia. So tobi totia bengi Aigle pena, totia pena Aigle papa ya solo ke abandaki kobota na akomisaki papa liboso. Keina, parce que mpo na Keina mpe nde azwa mokanda yango tozobeta se te, akende korenoncer, aloba ke ngai na mwana wana nasu papa mwana wana te, ndenge ayebisi biso ke mokanda nazwango mpo nabotaka Keina, yango mokanda nazongisi mpo ngai na mwana tosilani. Aluka sikoyo mokanda na ndenge na ye. Nani akomisa Ege papa ya bana? Nde akomisa Ege mobali? Niki Menga. Parce que moto abotani liboso Niki Menga. Niki, c'est vrai, aza mwasi. Basi bajisaka na basentiment, tokocomprendre. Et puis ye moko ayebi deya ke basi bajisaka na basentiment, sikoyo akoya kolobela yango pourquoi? Eloko Ege akoya kosala, un parent, un responsable doit avoir les secrets. Faki agérer yango confidentiellement, hein? Baloba nini? Confidentiellement, yango wana. Richard falaka agérer yango secret, fala alakisa Niki ata epoki aza pena mwasi, agissaka basanga, parce que mwasi akakolaka te. Bino bana basi e bosuba ya kofukama, ebela bino eloko moko te. Bino bana basi e bosuba, kosuba ya kofukama eteyaka bino te, eza message mobimba te. C'est-à-dire que okoki komata, osali tout, tant que tu es mwasi, tu resteras toujours femme. Balobi: femme, soyez soumise à vos maris. C'est biblique. Aimez vos femmes. Mari, aimez vos femmes ndenge Yesu alingaki église. Ah, naolobela na baangle ebele, bato bazwa bango baleçon. Lokola basi bajisaka na baémotion, falaki Aigle alakisa biso ke à telle époque aza mpena papa, aza mpena responsable ya solo à 100%, ayaki akota na baje wana te, koya koyesa mwana ke mama nazobenga bino boza baorphelin, boyebi ke papa bino azalaka mpo nini boya kodefendre, mpo nini kosupose mwana na télévision bongo. Moi, je comprends que Kena ondi azojoue na psychologie ya papa na bango. Oh. Mais oui. Donc ayebi daki papa azalaka faible. Mais oui, nde naoloba boye. Oya réagir. Vraiment. Kena azojoue na psychologie ya papa na bango. Soki mpe lelo peut-être eta mosusu bana nango babimisa mpo na terme ke ta mosusu bazoleka na batv, baolobaka bongo, c'est que bango baboti bana échec éducation, baza baéchec, baéchoué na éducation bana na bango. Totiaka afali te, toza même Niki Menga, même Niki. Soki lelo bana na baleka na tv, baosala baémission ou bien baosalaka basortie médiatique, baocréaka, baprovokaka papa na bango, mama na bango azalaki wapi mpona koyebisa bango ke omoni wana aza ex mobali nanga, aza papa na bi? Tala barbini yo wana, solo moko ndeko akala azalaka te, ndeko akala azalaka te, mama kala azalaka te, papa kala azalaka te, ya kala, mwana kala azalaka te, mais mwasi akala azalaka, mwana kala azalaka. Sikoyo mama ya biso ndenge Menga ere aomonake bana na baokende au-delà, parce que na culture na biso babantu eza impolitesse na Ege alobi ke mwana akomanka papa te. Sikoyo ye mama ya biso ndenge Menga mosani asalaki mpona koya kodike bana na ye, c'est vrai ke bana yo oconsidère wana kwa baorpheline ntango bongo esili. Mais sikoyo tomituna na sikoyo ye na part ne asalaka nini mpona koya kodike bana, koyesa bana ke bosala basortie médiatique te, parce que tout ce zela, pardon, nyonso tu kende azosala, baomona kende, baomona bango kende, baomona nani? Niki Menga. Baomona kende, baomona Niki Menga, parce que Niki aa na maîtrise ya vie koleka Keina. Niki ayebi ebele koleka Keina. Niki alie bambuma oyo Keina na alie te. Ozomona so Keina, Niki azalaki mpona koya kopekisa bana ke botika biloko bosala oyo, parce que papa no azalaka sensible e bosala boyotuki mpo alinga oréagir, parce que lelo Keina azojoue na psychologie ya baboti na ye. Keina osala etutaka fete, etuta mpe na ye mo Niki te. Vraiment. So eyeba nini, Niki aéchoué na éducation ya bana, parce que biso nyonso toyebi yango, to bana vérité Richard Mpome, toyebi ke biso baafricain bana bazwaka éducation mingi epai ya bamama. Po bino bokindaka misala. Merci beaucoup, merci beaucoup. Biso tokendaka misala, biso tozwaka afali azalaka tout na bavoyage, azovoyage, azovoyage tout consort, aza bavol tout consort, azosala bamusique na ye tout consort. Moto azwaka charge ya bana ezalaka mama. Mais ndenge ndenge mpe ifo aza na soni, yokasinga tolokaka ke Keina asali bien, nanga azosala ake papa bao te. Ndenge benga pa échoué na éducation ya bana na ye. Parce que soki ezalaki bongo, amonaki eloko oyo créé problème. Pourquoi anga kotika bana basala bainterview? Parce que soki aziki bana, à partir d'aujourd'hui Keina n'est pas super internet. Mwana oyoka ndenge bana poto bakontola bato, bana poto bakona poto, mais akoyoka parce que baboti bana poto, mais baza bacongolais, bana makila bacongolais. Soki ezalaki lelo alongi tatouage ya mwana na ye parce que mort bana bato bana vie, bongo makili ezokule pa aigle, eyekule pa nani? Mais esali ye bien te. Makili ezokule pa aigle, eyekule pa nani? Ezokule pa Keina. Siko aigle alonga mpe makila, alonga mpe makila. Mais esali ye mpasi ndenge amoni naniki asali video na nzembo ya Ferre, nde yango epesaki ye kanda. Bimwana Davina ere abinaki bloqué, bloqué, soki nini, bloqué, bato asalaka problème. Mais Bagaulois mpe bafingaki. Bon, c'est bien, Bagaulois, Bagaulois, Gaulois na Gaulois, ana nde namoni. Na bafan. Bafan, fan bakanga. Affaire ete, mais bafan to bafan mpe mosusu toyebaka bango. Merci beaucoup. Abinaki bloqué, esalaki nini? Bafan bafinga. Ntango mpe abisi bizobi, tomoni Keina abini yango sesani. Kasi yango esaliki balongo. Botika kodiembezela te, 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 te. Est ce que oyoki ndenge alobi te? Nga na boyi na kati na émission. Pardon, Bobi Molema oyo te. Te. Kodiemelaki oyo soutenir Ferre te. Alobi boye, Fally na émission, ye moko alobi nini? Eloko epesi ye kanda, amoni Keina azokangama, akomi kosolola, kocoopérer na bato oyo bazolinga réussite e bazolinga défaite na ye, bazolinga ya kufa, bazolinga succès na ye sila. Nde Keina, bato oyo ye azosangana na bango. Atangaki koma moto yango. Atangaki komba bato, abi bangunia na ye oyo baolinga oyo balingaka ye te. Na Kongo awa, na Kongo awa, zana na Kongo awa. Je crois que Blanchard baosele biso. Na Kongo awa, na Kongo eza émission no, pardon, na Kongo awa, dites-moi quel est le musicien le plus combattu na Kongo awa? Ferre Gola. Banyonso bayebi yango. Mais sikoyo Fally alobi ye aza combati. Te, falaki aloba, falaki nde aloba boye: na musique na biso ya Congo, lokola toza na barivalité, tala, falaki aloba boye, falaki aloba boye: na musique na biso ya Congo, lokola tozala na bapolémique, tozala na barival, bato nyonso babiki rival ya Ferre ezala Fally. Bato nyonso bayebi yango. Ata bolobiki oyo Fally aleki Ferre wana, bato nde basala baanalyse, bato babiki babima nzela moko, baza parce bamama nyonso ndenge moko bayebi ebaka bongo. Lokola nga na Ferre tozalaka mwa barival, bapolémique, tout consort. Sikoyo biso babantu, bacongolais, tozalaka soki naosekisa yo boye, toseka, mais na motema na ngai eza ya kobaluka boye. Mwana ngai falaki jamais as'associer, asala video na nzembo ya Ferre, parce que eza lokola mwana ngai azokende kotia main forte na makambo monguna na ngai na ndenge ya musique. Sikoyo to mituna nanu. Zela, Kena ayembaka, Kena ayembaka, Sora ayembaka, Didison ayembaka. Sikoyo olobi bongo te, abike mwana akanga bango. Merci, merci beaucoup. Bon, bato balanda nga. Fally bete na Pullman concert na mine, soki 1000 $ oyo bato bagangelaki wana. Soraya na Abraham bakendaki concert ya nani? Ya Fally. Bakendaki concert nani? Ya nani? Ya Fally. Ere na biso toyebi ke tosevoile bafasi te, pardon, bakosa te. Bato bayebi ke sengana courant bano oleka be te. Fally na bavie ya Wenge nde sika batie bango bachete na baémission zu consort. Kutu ntango aoleka na bamesa, Soraya alongoli piano. Bika Soraya. Suka ye bongo. Ango mpe ocontinue Soraya piana. Mukulu mpe faki abake Soraya yo nazala non, c'est pas chéri, na basoraya. Concert à 1000 $. Molenga, mais yo okela kosa fa basikila bana mpo papa chéri asaka problème te, mpo bato bango asaka problème te. Ah, papa chéri, umela. Tala. Donc mokulu aza papa moko oyo azopesa papa ebele devoir. Lelo ozomona niveau makambo ya papa chéri ekendaka, aya jamais na média, nde kaka ayebisa biso na koloba te. Donc ti lelo mpe alobaka te. Ntango Abraham bakendaki fête ya concert ya Fally na Soraya, balikolo baye papa chéri ba yo Abraham yo wana 12 Soraya yo baye baboya te mpona lobaki te. Donc 2000 $ concert moko. Koloba nini? Omoni makambo boomona oyo bana bamisia baosala, ezala Keina, ezala Davina, ezala Abraham. So omoni Abraham abini nzembo ya Fally, o Keina abini nzembo ya Ferre, Davina abini nzembo ya Fally, engalaki na bino, etali biso te. Mais bapapa baoyeba bango te. Mais comment bana bakozala mayele koleka bapara boye? Vraiment, donc eyelakisa déjà que na bino etali biso te. Comment bana bakozwa na psychologie ya bapapa bokoza bana bamisia bana oyemba? Mais ce que eloko ekamusanga, Margot. Namonaka Wera na JBR, barancune na bango ezalaka. Totikala komona jamais Daida na Exaucé baleki basala badroit de réponse eke ezongi. Totikala komona te mpe toyoka te, tandis que biso tobomana mpona Wera na JB, mais na Soraya bakendaka na ndako ya mama Sylvie Mapata. Mama Sylvie Mapata, bana bayaka. Kasi vrai polémique yango wana te, polémique loyale wana bana so vrai mama. Biso tofanda mponga na ne grandi ya Barumbu na hôpital ya Croix na Luvungi. Toyofuta na lupango ya bato ya Wenge BCBG. Biso bato ya Wenge Maison Mère, oyebi ke lupango yika biso bato ya Wenge, bato ya Wenge Maison Mère, ebike basoso monga garantie. Bazongisa. Basoso monga garantie ntango ba polémique. Mais oyo ya lelo ekomi eki motema mabe mabe tima mbito. Vraiment. C'est-à-dire bana bakutaka o Keina eye papa na yango tatouage na ye mpo azosoutenir Ferre. Keina ayembaka, Keina ayembaka, Keina aza mwana Ferre akobota Keina, parce que Ferre na bana age mwana bakeina eye nde mo Davina fallait akoboti, parce que Ferre fallait na bana na ba âge ya Davina. Donc eya normal, parce que tomitunake soki Davina atelemi ke pa mo boye, ta mosusu mbula ebeta, ta mosusu aopola, fallait oleka na kaka moni atiki mpo aza mwana Ferre. Vraiment, merci beaucoup à toi, Margot, pour l'analyse na biso ya kitoko boye. Je crois que bandeko bolandaka biso, vraiment bokomelaka biso na se. Bofingaka te. Place omoni mwa mbeba, komela biso, tikela biso commentaire na yo, tokoyeba kobongisa place oyo tobetisaki libaku, parce que toza bato. Nayebi te, message na yo ya lelo, bato baretenir nini na émission na biso? Et puis Aigle eza bongo, bokopona te. Aigle aza malin, Aigle alingaka kokwea te. Nakopesa video moko, bapesi biso 10 caractère de Aigle, bapesi bapartie positif ya Aigle, eza 10 caractère de Aigle. Aigle aza malin, ayebaki keloko osala ekosola boye mpo biso kosala yango baémission eboma makambo oyo bayebi ke acte te eza indonde makambo ya Ferre le 24. Oyebi ke depuis na Braza avabeta conseil na funa epengeli eloko moko boye na Masamba Deba, avabeta conseil, asali conférence de presse, alobi boye, abingaka, alobaka kaka une fois na année esili, alobaki yango. Ye alobaka une fois na année, mais année alobi combien? Ntango alobi kaka ke naloba une fois na année, mais wana déjà olobi nanu, olobi déjà. Sikoyo contradiction. Vraiment, merci beaucoup, Ambote. Epe eyebaki ke makambo na osala esola boye, yango wana Aigle nasepelaka na ye. Nga nasepelaka ne parce que akota na g ya YouTube, ayebi YouTube, ayebi internet, amala lokola perne kofolom de. Malgré abi atalaka bavideo te, ayebi dayake mikolo makambo eza boye. Tika ayebiki na micho ngai nde mutu napesi makambo na actualité na 10 000 na makambo ya mwana. Donc emoni makambo wana. Eza eloko basololaki yango depuis la nuit du temps. Depuis azalaki na Braza, il faut te la vérité, analyse mo sans polémique, sans kocritiquer, sans koboya na actualité. Azalaki na ye te na actualité. Ayekaka na le 24, ayekaka na Tala kutu moto ana concert le 25 novembre soki na U Arena, mais apublie yango soki le 21 avril. Bato bacomprendre nga mpona kokotanga na actualité, parce que Ferre akangaki actualité. Totinga biso kobaki o Fally na Ferre bapoa moko te, baza barivalité. Moto wana, moto wana totele YouTube eza Ferre wana. Ferre atiaka loboko boye, balobe Ferre alobaka nga na kobeta na États-Unis, na kobeta rumba, barumba no na ebetama te. Balobeli, amoni ke niveau makambo ezokende mabe. YouTube, Ferre papa YouTube, concert kuta Masamba de bakuta bafanatiki, concert kuta Masamba de bakuta bafanatika Fally bayembaki Fally aleki Ferre. Ye moko kuta boyi abe o te, o te. Nataki video yango, nasepeki na baya bote, nasepeki na ye abi baya bote, bafanatiki bayembaki Fally oleki Ferre, abi baya te, ataki leader abi te boye te, baya boye te. Sikuta nasepeki na attitude na ye. Sikoyo depuis la nuit du temps ke moto wana tote na internet eza nani? Ferre. Yango moni ere alukaka bisika kokota kota kota pa kota, parce que ayebiki ya micho moi makambo wana o boye boye, o papoli yo eza frère boye boye, baye. Basololaki yango. Mama nga na vatisa miso sene tosololaki mago na otuna boye, basololaki yango, baza batie bawutaki oyo lokola yaki question moko yaki sembla oyo basololaki yango. Ayebeki fana bete po bato balobela yango, mais bagaulois bafocaliser. Boza focaliser le 24 juin. Bobima na distraction. Kende zonga. Ngai Mago nakoya koloba, naza moto aja lelo te, naliaka chez motu te, naza mpe imbécile te. Bato basupportaka vérité te, je m'en fous de vous, parce que na Congo, les gens qui sont polis oyo baraisonnaka bien babimaka baimpoli, mais les gens qui sont mal bouche, impolis, nde balingaka bango. Natalaka baanalyse te, moto asala analyse ya moto oyo. Bato ko bakotala yango, bato bakotala yango mpo bato baosepela. Baosepela, baotiele bacœur. Na communauté na biso balingaka bango babiloko boye, basepela nango. Bato balobaka babe biso bamago boye, balingaka biso te. Ngai mako nalobi ke aigle beke fana beta papa zonga na toi na actualité pour faire akangi te internet depuis 2022 ti 2022, faire akangi à toi actualité. Eloko wana o tuna ngai, oza famille, basolaki yango, bayebaki. Voilà. Namoni mpe na biso mpe Denis abiki o Ferre. Ferre alobi soki, Denis alobi soki Ferre aluki ye te, aosala piaka. Bazalaki ne Richet asalaki nini? Abi Ferre aluka ye, c'est le moment so aluki ye te, aosala piaka. Wana vie na ngai eve lesi akendaki epai bakendaki afukama na concert ya Richard, asalaki nini? Afukama, abondeli, asalaki nini? Et puis vie, il faut asala effort, base réconcilier bana bao bapasteur, parce que baza na baproblème ebele eleka na compréhension ba bapasteur. Et puis nayebinisaki bango, nayebisaki bango devant bakitya état de siège spirituel na l'Est. Nayebisaki bango ke bakitya état de siège spirituel na Est, babimalanga makambo ya musique. On se moque pas avec Dieu na galère te. C'est que le mon a semé, il est moi basanga na Nzambe te. Bati kosanga ma Nzambe, Nzambe asanga te, amasanga biso te, bati kosanga ma Nzambe. Donc moi mako, je dis seulement la vérité. Tala Bagaulois, boyebi ke bachroniqueur bazalaka proche ya baartiste mpona kosoutenir bango na baévénement. Le 24 juin, bozala fort focus. Namoni nde babandeko mati bapane mati beka, coup de chapeau mpona fiche osali Ferre Gola. Bagaulois, soki bolingaka Ferre, Ferre aza na droit abeta concert wana sans excuse, je dis bien sans excuse. Tomona bino le 24 juin na stade ma de Martyr. Bosala nini eto? Etonda. To bamaki boza pena ebe. Ebele. Pardon, soki bosali moins d'erreur le 24, conseil beti le 27, osala ba a le 27, osala ba a baanalyse abon attendez sali bobimala badi distraction. Voilà. Merci à Paul Moto, Nzambe ya batransporteur, parce que faut tosala bacritique. Tokosala totali ya Wenge. Tokotala mpe concert nini oyo eza ti lelo na streaming ezotalama. Totala yango awa, bolobiki oyo ezala direct na streaming, totala yango mpe. Totala yango mpe, tokotala yango mpe. Osala baanalyse bagola le 25, tokosala baanalyse, bosala tosala baanalyse. Vraiment, le temps is the timing. Paul Mutu, Nzambe ya batransporteur, Nzambe ya batransporteur Paul Mutu, depuis la nuit du na biso. Paul Mutu oyo aza suka, Nzambe ya batransporteur Paul Mutu ayeli biso masanga moko eza sans alcool, Heineken 00. Heineken 00 ekoaccompagne biso mpe le 24 juin na baguinness eza na Paul Mutu, Nzambe ya batransporteur. Bazwa bango tu me batikela biso kaka po Paul Mutu ayaka ye moko numéro 1, numéro 2 te, numéro 3 te, numéro 4 te, kaka Paul Mutu, Nzambe batransporter Paul Mutu. Merci à Diebwanga, papa na Genevieve, le seul qui me reste. Yaya na ngai abundaka toujours, tous les jours mpona leki na ye, kosala nga bacarton, kokenda nga bakoli ya Diebwanga, papa na Genevieve, parisien ya ntongo, parisien ya ntongo, nzoto ezofunda. Merci beaucoup à toi. Merci, merci aussi à Jolie Zola, merci à Sam Kunku, merci à René Kimbatseke, merci aussi à celui qu'on appelle comme Kimanga peut nanga Shila Mvuluzi, Guys Kebe elala te, napesi yo mbote esika ozali otala biso. Puis merci aussi à celui qu'on appelle Rigo Mambasa, le responsable otalanga, puis sema ndonga la Christian Balu. Et puis napesi mbote ya suka epai na yo Yannick Yura, produit le viseur filma monta monta. Merci beaucoup. Et puis de matin batali biso na émission ya lelo. Merci beaucoup à toi Margot Nathan opesi biso. Vraiment merci na babone na biso nyonso bolandaka biso, bolingaka biso. Bokontinue kosabonner, bopartage, bolike, bocommenter. Et so eza mbala liboso tombe na video, kaka nde tolobaka, osabonner, oappuye na cloche de notification, tindala mpe moninga. Vraiment ekosala biso plaisir. Bacommentaire na bino nde epesaka biso courage tozongela bino lisusu. Merci beaucoup à toi Trésor Moscou depuis quelque part. Merci beaucoup à Maman Olga Moboko. Merci à Maman Olga Moboko. Merci beaucoup à Trésor Kalombo, Trésor Lukusa, autrement dit TKL. Merci beaucoup à toi, Maman Fifi Kongolo, notre futur député de Moamba. Merci beaucoup encore une fois de plus à Nadège Lubanzadio. Merci à Gladys Makanda. Merci beaucoup à Ki Jabron, Jackie Manyungo, ma grande sœur chérie. Merci beaucoup à toi. Et Jolie Missimbi Mbonda Afrika, Bayo Kate Bango Banani. Merci beaucoup. Bagaulois bozala focalisé le 24. Je crois que bandeko nyonso oyo baotalaka baémission oyo tozosalela bino, toyebisaki bino alo stade mpe ezali, tozokitaka na bacommune kotala place wapi oyo batieli biso banderole ya Ferre Gola. Tozwelaka bino baimage, bainformation mpona koyebisaka bino bainformation nyonso ndenge ezokende. Bolanda te wana baa donc nayebi te so tokobenga bango banani, baaigris ka nde bango moko balobaka. Bato oyo bazosala ke bayebi ke na minute oyo Ferre Gola nde akangi masolo e baye badestabilize neti basalaka concert ya Ferre le 24 ezala down. Mais toyebi. Bagaulois baza focalisé déjà, Bagaulois baose mobiliser et tout à l'heure déjà marche ya makasi ezosalama mpona kosensibiliser bato, kolamusa susu bato mpona journée ya le 24. Vraiment, merci beaucoup, on se retrouve au prochain numéro, bye.